Mbote na biso partout bozolanda biso na monde entier ba abonné nyonso ya Moïse Moke TV et tu y a encore un numéro pour que tu parler sur le réveil doctrinal émission na biso yo et vous avez suivi en partenariat na Miel Pro TV. Abonnez-vous massivement et mission vraiment les pour na kotombo la réveil doctrinal na biso l'église de réveil. Nous trouvons la divergence, c'est pas doctrinal à certaines églises. La femme peut prêcher, les autres la femme ne peut pas prêcher. Sous na kata doctrine église na bango avant moi ça semble la fois qui tamba na mutu. Parce que non so bélier sur plus royoka yo. Sous na ba ko appuyer ba prière doctrinale ya ba prière astrale. Parce que bazo boyango donc autour il y a même christianisme. Les autres, bon, maïs ont ma bête, oui, les ont ma bête, mouchoir ont ma bête, mais les autres disent qu'ils ont permis d'attendre comme de l'attente de la grâce. Aujourd'hui, sous votre honneur, nous avons reçu et pas il y a apôtre Adela Manzunzu, le père de l'évangile, a appelé le pilier, il y a évangile au Congolais, parce qu'il a beaucoup fait et travaillé avec papa Adi Nabala, on va parquer POC, na Mboka au Congo. Et tous le poteau est-ce que vraiment la femme a permis de prêcher l'évangile dans 4 assemblées de saints? Bonjour papa. Bonjour journaliste. Papa partout dans le monde se retrouver encore dans l'apôtre. Un mot à dire pour nous bazolanda lelo. Atondi pa na yo papa journaliste. Na lenge boye ko koteranga na ndako. Na sepeli mingi. Ngai nazali apôtre Manzunzu Bungabole Adela oyo azali moko ya bana ya ngina bana kope na sali mingi na kati na église nzambe malamu na koti l'église wana munga mwana muke presque na bane 73 nazalaki wana na yeko banda kokuma pasteur évangéliste na 1978 bo église mobimba wana na yebi yango na yebi pe église ndenge ni botami ndenge toke ndenge panza na Kinshasa ndenge ke na ba province na yebi banani tozalaki na bango banani oyo tozalaki na bango te na kati na Kinshasa wana yebi penza mingi pona likambo ya église bo pe ba yebi ngai za komona ngai ba koyeba ke wana papa na boti pe bana mingi kati na kolo na bolingo na kolo to était je crois de 77 78 pardon til le oyo. Merci bien. C'est ici aujourd'hui au côté de la pilier église des réveils aujourd'hui au Congo et l'apôtre Manzunzu aussi est là. Et sous votre permission, tout est au Kundula, tout est la vérité. Et na bato baza parfois na ignorance, ba lungwa na kata ignorance, ba comprendre la vérité. Apôtre Adela, est-ce que les lois les a permis na mwasi até na 4 ensemble de ça as autorité de kola mobile? Merci bien pour la question là pour être moi mutu des mingi na kati na évangile mais esengeli ko yebelo ko biso ozali ko salela oyo ekomami na ozali penza kuna matambe ya samalamu yesu tikela kibiso oyo batata na biso bali na bala aosuba batikeli biso nde ya mo véritable samalamu oyo akusangisa te mais na kolobela yo likambo moko oyo teza mutuna sengeli toloba na biblia mutuna na biblia verset moko na bible eza kolobela okuwa mutuya Osée chapitre 4 verset 6 oyo oyoka eloko wana nini elobaki place wana. Osée chapitre 4 verset 6. Osée chapitre 4 verset 6. Mon peuple est détruit. Puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce. Puisque tu as oublié la loi de ton Dieu, j'oublierai aussi tes enfants. Batu mingi bakamataka yango kaka bobele pona kolobake batu nanga babebisa pona kosanga boyebi ya solo
mais faut ko kita oyeba eloko wana eloko nini oyo bazangi koyeba awo balobi lokola yo hein ozangi buyebi okobebisa Nzambe akoboya yo na bana na yo pona musala na ya sacerdoce ozoge eloko wana c'est-à-dire eloko ya mutu ya munene koyeba biloba oyo ezali soki mutu azangi buyebi azali foutu devant Dieu. Amen. Parce que boyebi ya solo yango ekoya komema mutu akoma musali na Nzambe ya solo. Boyebi ya solo eza kati na liloba na Nzambe. Maloba Nzambe ezali mibeko oyo Nzambe apesaka. Tango bato batosi mibeko Nzambe andimi bato wana po ete bazala bato na ye pe libota na ye po esalela ye. Ozomona shiko parce que na se yoka point ye a toucher kuna po ete yo boyi boyebi na ngai oboyi mibeko na Nzambe Nzambe pe aboyi yo na bana na yo osala musala sacerdoce te ezali eloko moko ya motu. Bon question yo tuni ngai po ete ezokokende na sacerdoce po koyeba ke bato mingi lelo oyo bakomboya mipa na Nzambe ke nayebi moko po Yesu abwakaki liloba moko alobaki mingi bakoloba nkolo tosalelaki yo te nkolo biso tosalaki boye te ye akoloba nayebi bino te mpona nini parce que verset kokondane bango sacerdoce il faut koyeba nano eloko moko ya motu ya sacerdoce oyo bino bozoya kotuna lelo ke ndenge nini mwasi akokoteya te mwasi akokoteya te il faut boyeba mosala bonganga ebandi wapi mpe ezalaki ndenge nini soki tokomata na kati na Nzambe na Genèse chapitre 8 soki tokei kuna okoya komona ete Nzambe akamataki libota ya Israel mobimba ezala lokola libota na ye ya sacerdoce. Na tango wana mibeko eyaki te chef ya famille nyonso ya Israelite azalaki kosala mosala ya sacerdoce akokamata biloko na ye atumi meko. Sacerdoce ebandi lelo na bamoyizi te ebandi lelo boye te uta kalakala tango Nzambe mpo na vouloir ya Nzambe na komona na Nzambe atiaki libota na Israel po ete ezala libota ya kosalela ye mosala ya sacerdoce ezalaki ya koponapona te. Israel mobimba elingi ezalaki mobimba ya Israel bazala banganga mpona Nzambe mpo basala libota ya kosalela Nzambe. Mosala nini chef famille nyonso azalaki kotuma mbeka na ye. Noa tango place wana na pesi yo tango Noe abimi na masuwa na bana na ye Moïse azalaki te. Mais Bible eza koelakisa biso tokoki kotanga tobia naloba kaka naloba okomona kaka ke akiti na masuwa na bana na ye tango amoni lobiko monene Nzambe asali mpona libota asalaki nini atumbelaki yawe Nzambe mbeka. Nani nganga azalaki wana? Nganga ezalaki ye moko oyo Noe ye moko moto azalaki na mosala wana. C'est-à-dire chaque chef ya famille azalaki kosala mosala wana mpona libota na kotumba mbeka. Ezalaki mosala bongo ezalaki sacerdoce mpona Israel mobimba. Mais yo kasi konga na oyebisa yo na tango kaka Moïse abimisi bana Israel na Egypte azwi mibeko apesi bana Israel na tango bazwi mibeko mabota wana nyonso bazalaki mabota na bule mpona Nzambe. Bachef ya famille bazalaki koofrir bambeka. Mais na tango mibeko ye batosi mibeko te. Ozoka ndenge balobi awa verset totangi awa Osée 4 tango baye mibeko etosami te Nzambe asiliki lokola batosi mibeko te. Bible lobi soki bino bozangi buyebi ya solo ya makomi ya kotosa mibeko na ngai nakoboya bino bokozala banganga na ngai te.
nde aye kolongola parti nyonso ya bato wana bazali kotumba mbeka na kati na Israël aye kokamata mosala ya sacerdoce apesi ko na libota kaka moko libota na Aaron oyoki ndenge ekitanaki eza na Bible po ete otuni ngai nazokende mais nakobanda kopesa baverset ou bien nasuka na kopesa baverset nyonso po ete botanga na bo bazolanda ngai na bandako na wapi oyo bakolanda bakoyeba ke chapitre boy verset boy mokanda boy elobi boy nde nazokende na mokuse sacerdoce wana ndenge ekomaki na libota ya Aaron mpona kozanga kotosa ya bana Israele mibeko na Nzambe sikasiko azwi makoki ya kolongola sacerdoce na mabota nyonso ya Israele ekokoma kaka na wapi na ndako ya Aaron. Bozolanda biso bozoloka ndenge ntoma zoloba voilà historique de la Bible donc bato oza na difficulté makambo tozolobela mamba sacerdoce ebandaki wana Moïse te ebandaki depuis Genèse 8 ntoma oti koloba donc dans chaque maison tout le monde a la capacité ya kosala œuvre sacerdotale donc tomatanga olimbola biso moke ntoma kaka na kati ya sacerdoce wana aronique to lévitique tant on prend la peste mobile parce que mobile quand on est dans l'Ancien Testament dans la loi de Moïse il y a des bosses ceux qui papa koufi par exemple na kata libota bon pèse héritage na bana basité kaka yembo nzambe ngwana kaka yembo nzambe wana ta pèse ki mobeko ba zoko pona na kata ko kabola tabernacle na parvis to lieu saint a tie ba levite Aaron wana kaka utaki na Nzambe selon ordre ya Nzambe aponi basi lokola ba levite mais na kata sacrificature sacerdoce azui moi cité surtout to yeba pour na nini bokabwani wana et pas Aaron mosala Nzambe mabe wana uti pas Aaron ye moko te banaki pa Nzambe nenga peseke apona bongo. OK komoni nazo okende titre kokoma na esika oya biso okini mutuna eza malamu faut koyeba eloko liboso Nzambe oyo tozosamba il faut koyeba baalliance il faut koyeba batemps temps oyo azalaki komimonisa ndenge nini azalaki koagir ndenge nini eza na temps ya banoyo ya baabraham Nzambe tata azalaki koloba epai na bato na ye temps wana ezalaki na temps na baréalité na monde la réalité est que dans Nzambe moko que aza ko utiliser mingi na temps wana mobali ba prophète mingi aza ko utiliser mobali ba sala ko Nzambe exactement mais kenda ba alliance ndenge ozo mona même ba ordonnance échange mingi na kati na Bible oyoka ki alliance ya boy eza aboli alliance boy eza ki aboli eza ko aboli parce que tango mosusu moto asali mais ekokisami penza convenablement te selon pensée ya Nzambe Nzambe aboli yango a modifier alliance na ye papa Bible ngana benga eza foro équatoriale soki pezo kambambi na molimo te okobunga parce que le même Bible bamagie bazo employer pe yango kozwa verset moko lokola sa diable azoki verset côté ya Jésus mais il faut koyeba ete oyo ezopesama ezali na vraie connaissance ya parole ya molimo na Nzambe ou bien diable mutaza ko utiliser yango il faut kozala ignorante Bible ezali mokande komami na molimo musantu ekoki mpona kolimbola yango moto atondisama na molimo musantu mpe ya kolimbola yango polele c'est ça baalliance wana ndenge ezalaki ebandaki kochange ndenge echange oyo nauti koyebi biso liboso ezalaki ya mabota non mais Nzambe moko na bomboni na botali amoni ke c'est pas ça abolir wana aye kokomisa na kati na famille Aaron ntango akomisi ayebisi ke bana na mibali selon vouloir ya Nzambe nde bakoti basali yango oyo ezalaki musala epesamaki na Nzambe mais bana basi ndenge yo motu oloba bazalaki rejeté te bazalaki mpe na kati na libota ya balewu bazalaki wana bazalaki mpe na misala bazali kosala ozomona sikoyo il faut koyebaka ete ancien ezali
na méthode mosusu nzambe abandaki koutilize na basali na ye ozomona sikoyo mais ntango toye kokenda malgré babiloko nyonso azalaki kopesa wana eza kotosama te mpe ezalaki kosimbama te soki simbama mbeli yesu ayaki bato wana nyonso babandaki kosakola biloko wana bazalaki koya kobongisa avenir ya eloko moko ya motu eza koya meme mobeko eza nini mobeko eyaki nini mobeko soki otangi bible bien esika ngai nazoya kokita wana mobeko azalaki eloko moko eyaki mpona kolakisa mpona donc koprepare bato bazala ncanga te bazala koyeba eloko ya solo eza koya eloko ya solo eza nini tokotanga na verse wana me ngai na koyebi solo sikoyo oyo toli nano wana omoni na ntango wana ezalaki bongo me na ntan oyo toza koloba lelo oyo totuninga motunake bato mosusu basikoyo ababona boye te il faut koyeba toza na nouveau testament ozoyoka nouveau testament ezali alliance ya sika bordonnance ya kala esi ekweya ozoyoka mobeko apesaki bomoi te sikasikoyo bible elobi toza na kati na sango malamu ya yesu masiya sango malamu n'égale pas loi sango malamu ekokani na mobeko te sango malamu eza sango malamu motu amemeli biso meme mokolo sango malamu eyaki toyokaki balobi na baange alandi babate ya bibobanga te po ete lelo toyokanose bino sango malamu oyo ekozala esengo na mabota na bato nyonso na mokili ozoyoka sikoyo ekozala lisusu eloko ya elakeli te ya mobeko te ekoboma bato te me ekopesa bato nyonso esengo na mabota nyonso na mokili oya na yesu masiya amemeli biso makambo kitoko oyoki biloko ebele ntango ya ye alati loposo azali nzambe alati nzoto parce que biloko ya banda kopesa bato bazokoka te ifale nzambe moko aya kolata nzoto ayeba matie oyo asalelaki biso elati ye nzoto amoni ke wi nzoto ezali nzoto molimo aza molimo nzoto eza na bolembo mingi mpona kokokisa convenablement ainsi dit l'éternel ozomona sikoyo sikasiko aye koyeba ke ifokande matiere nasali bango ezali matiere moko ya motau ekosangola bokonzi na likolo te sikoyo aye kopesa temps de la grâce mpona nini temps de la grâce po ete biso oyo toyeba kosakola bato sango malamu ya solo toyeba esika nini touti yesu ntango ayaki wana meme ye koya na ye ayaki na balwa wana ya kokomplete balwa wana alobi polele ye moko na bato ntango bayaki moto moko aye kuna mosakoli abimi kuna aza kosekisa bato azobikisa boye me bapagano ntango bakendaki yesu aloba nini nakoki kokamata bile ya bana napesa bango te napesa na bango me soki bato mosusu bazwaki lobi bazwaki yango na nzela ya kondima mwasi wana andimi ke wi nayebi ke naza mbwa me mbwa mpe ntango mosusu bametre bazolia na mesa oyo ekweyaka azwaka mwa ndambo nde yesu alobi mwasi oyo ende kondima na yo ebikisi mwana na yo mumbu ya kapitaine ndenge moko abi mokono te loba kaka liloba moko nayebi ke mwana na mumbu nanga kobika yesu alobi natamboli na Israeli pa na bato nango nayaki lokola libota namoni kondima boye te omoni biloko wana mibale wana epesi sikoyo mobulu katikati na bonzambe mpona komona ke libota eza kaka te ya Israeli nzambe ayi kotrouve ke bato nyonso baza bato na ye mpe bato wana ya mosika kuna baza na croyance koleka bato na ye il faut esalama nini ordonnance ya sika il faut esalema yango noyoki na Jean 1:11 na 12 elobi ke nayaki epai na bato na ngai bayambi nga te kasi sika sikoyo epai na bo nyonso bayambi ngai napesi bango pouvoir ya kobengama bana na nzambe babotami na nzoto te na makila te na nguya ya motu te kasi na liloba oyoki sikoyo ordonnance wana eza monene bato bayebaka te
sikasikoyo mutu nyonso andimeli Yesu Kristo lokula nkolo mpe mobikisi d'office azwi pouvoir ya kobenga mwana na Nzambe. Yokana yebisa pouvoir eza pouvoir kuuta na Nzambe eza na limite moko te. Parce que mutu moko kosa yo te pour le moment ezala nani oyo azosakola sango malamu moko te azosakola sango malamu na nguya na ye. Loba soki ya nguya molimo na Nzambe te loba aza na magie. Mais biso tozosakola sango malamu oyo ya nguya ya molimo musantu. Boye molimo musantu tozi pouvoir wana na nguya na molimo musantu. Molimo musantu tango yaki tananga nano tana kati ya Bible boye bazwaki Saint-Esprit molimo musantu ekitaki na bamibali ekitaki na basi pe 120 basi bazalaki wana bango nyonso bayambaki molimo musantu bozoka sikoyo sika sikoyo ngai nakokende koyebisa yo kolakisa yo sikoyo makomi mpona esika yo otuni ngai fungola mokanda Galates chapitre 3 verset 23 si na 29 totangi na kombo na Yesu. Avant que la foi vint, nous étions enfermés sous la gronde de la loi. Nanu kondime yete tokangami na se na mibeko. En vue de la foi qui devait être révélée. Ainsi la loi a été comme un pédagogue pour nous conduire à Christ afin que nous fussions justifiés par la loi, la foi. Bon, par la foi. Bongo, mibeko ezalaki molakisi na biso kino ekoya Kristo. Ete tolongisama na kondima. La foi étant venue, nous ne sommes plus sous ces pédagogues. Ndewana esili kondima oya. Tojali susu na semu na molakisi te. Car vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Jésus-Christ. Jambi biso nyonso. Bino nyonso bozali bana na Nzambe kati na Kristo Yesu na nzela na kondima. Vous tous qui avez été baptisés en Christ, vous avez revêtu Christ. Yoka Zambi bino nyonso bino bosili kobatisama moko kati na Kristo. Bosili kolata nani? Christ. Il n'y a plus ni juif, boyoka muyuda azali te, ni grec, soki moyela te. Il n'y a plus ni esclave, ni mumbu azali te, somi pe te. Il n'y a ni plus ni homme ni femme. Yoka wa malamu awa yo mututunga kama basi. Mobali azali te, mwasi pe azali te. Car tous vous êtes un en Jésus-Christ. Nde bino nyonso bozali moko kati na Kristo Yesu. Et si vous êtes en Christ, soki bozali batu na Kristo, vous êtes donc la postérité d'Abraham, bozali libota na Abraham, héritier selon la promesse. Bozali basamboli na libula na elaka. Alléluia. Amen. C'est clair. Yamana bike ba baby sami pona kozanga boye. O eza forêt équatoriale. Boye ba polele. O motazolo ba biloko ezali Paul. Oye pe mutalobi ke moi chasa la beauté eza Paul. Mais il faut koyeba bande kunangai batu mingi bazo sosola te. Paul na kati na Biblia eza na mikanda ya mutu mususu te bakebisi. Bakebisi na Biblia na nani? Na mutu nkolo Yesu atikelaki église. Oyo alobaki likolo no Petro na kotika lingomba na ngai. Pierre atali sango malamu Paul aza kosakola oyo azalaki ntoma ya oyo penza mukolo Paul ayeko bongola motema sima azingolo asakoli sango malamu mais sango malamu le asakoli na koyebiso kuna asakoli sango malamu wapi asakoli sango malamu na Israeli te asakoli sango malamu na bapagana kozoka sikoyo. Il faut qu'on y ait et si qu'on t'entend, il faut qu'on t'ali malamu. Loi, ezalaki nini? Loi ezalaki pédagogue. Ezalaki moulakisi. Pone loko ya soli zakoya. Pone lakisa biso événement nyonso ya Nzambe. Avant Nzambe asale loko, il faut préparer ba. Avant Yesu koya. Donc biloko wana nyonso ezalaki bililingi.
po ete baprépare bato babatela bunzambe po ete nzambe aza koya yesu azali koya po ete bato bazasu na doute na ete bato batambola nyamunyamu te bible lobi mobeko ezalaki lokola molakisi même jésus moko ava kobotama me batindaki jean baptiste aya kosakola nano aya koprépare bato mobeko ezalaki koprépare biso po ete bato bazala mpenza na kati na bonzambe mais bible lobi ça c'est eloko ya solo eye ntango eloko ya solo eye toza lisusu na se ya molakisi wana te toza lisusu na litomba ya kolakisa baso na mibeko te moleko yango ya solo eza nini c'est jésus par la foi nde sika sikoyo kondima epesi biso nzela mbala moko ya kokuma libota na nzambe mutu nyonso okondima yesu lokola kolo mpe mobikisi abatisami alati yesu ozoka sikoyo ntango mutu aza kati na kristo yesu romain chapitre 8 verset 1 2 elobi n'y a aucune condamnation mpona bato baza kati na yesu okokondane nani okondane mwasi mais oza kotambola na nini na loi nini ozotambola na ordonnance nini oyebaka te nzambe aza nzambe ya batambo oyebaka te nzambe aza nzambe ya baordonnance soki aboliro ya bonisi oyo mais yo kobanda koluka mpe lisusu te obanda kokende kolongolo ya kala po ete ya kala ozo koluka kanda ya nzambe asakoli bato bandimi babikaki combien 3000 personnes se na kolakisa ke kondima yesu lokola nkolo eza so condamnation te eza kozwa bomoi amen amen mutu ya yambi liloba na nzambe ya sango malamu akozala condamné te condamnation eza kosila a partir ya moto ayambi yesu masiya moyen bokondamné lisusu songolo pakala eza te c'est clair mais non bato bazotika liloba ya polele boye bazokende kokundola kaka biloko ya kala o biso toza boye o na lingomba oui nga na koloba naza nga na kosambisa motema makomi ekosambisa motema moto mais faut boyeba ete paul pierre aye kotala likosakola ya paul aye koloba maloba moko na 2 pierre alobi ke ngolu na nzambe bimeli ndeko na biso paul azima yele ya kokaba mpe nzambe etilize mingi mais kati na mikanda na ye bato mingi bazangi ntina kozanga ntina kozanga boyebi bakolimbola yango kino libebi bakokosa mbutu na évangile soki na de pierre soki olingi napesa yo oui papa oui 2 Pierre chapitre 3 verset 15 à 18 Croyez que la patience de notre Seigneur est votre salut. Comme notre bien-aimé frère Paul vous l'a aussi écrit. Selon la sagesse qui lui a été donnée. C'est ce qu'il fait de toutes les lettres où il a parlé de ces choses. Dans quel il y a des points difficiles à comprendre. Dont les personnes ignorantes et mal affermies tordent les sens. Comme celui d'autres écritures pour leur propre ruine. Vous donc, bien-aimés, qui étaient avertis, mettez-vous sur vos gardes de peur d'entraîner par l'égarement de l'impie. Vous ne venez de déchoir de votre fermeté. Mais croyez dans la grâce et dans la connaissance de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. 18. Mais croisez dans la grâce et dans la connaissance de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ.
À lui soit la gloire maintenant et pour toujours. Ça c'est pépé. Na mokolo na seko na seko. Amen. C'est-à-dire mikanda moto azokebisa eza moto apamba pamba te. Eza moto azalaki mukambi munene ikolo Yesu Masiya atikaki okamba libomba Pierre. Amoni ndeko na biso wana ndenge Nzambe utiliser. Atali façon ya koteya na ye. Atali mikanda komi na nzela na kotunsa Molimo Santo azwaki makoki ya kopusa makokoma ete na mukando. Pona kokebisa deja bato oyo bakotanga mikanda na Paul ko ete batanga yango bakena lombango mbango te na kwa jire. Il faut batunsa na Molimo Santo. Pe ko yeba bososo liete Paul azaki na difficulté ko mema sango malamu na bapagano. Bon bazaki préparé te. Bazwaki ata mibeko ya Moïse te. Or ka batotangi ke mibeko ezalaki déjà préparé ko lakisa biso pour olengi to ko yamba Yesu Masiya. Ozomona sikoyo. Mais les païens n'étaient pas préparés. Bapagano bazaki préparé te. Maintenant Paul asalaki mosala moko ya double. Azako kende kuna azote ya bango Yesu mais batango bazokoka te il faut chaper mo mobeko moke. Pour babanga pour être battu maintenant malade mais ça qui mon père pesa ya seko ya sango malamu te. Vous comprenez? Il y a moi le français par le début a été toujours difficile. Bon bah tu voyez pas gâter mais il y a ça qui pesa na base ou na teke oh boy na boy bato boy na boy. Mais il y a zo bolingo là. Oh il y a limboli la galette qu'on a c'est Pierre c'est Paul. Paul mutalobi que ceux qui mutalati Christ Yesu condamnation ezalité. Moutonio soit vu à baptême à l'antichrist azali d'office descendant d'Abraham. Musango le libula ya sango malamu na Yesu. Kozomona sikoyo. Moela azalite, Muyuda azalite, Mupagana azate, Mutaisraël azate, Mwasha azate, Mubali azate. Kozomona sikoyo. C'est-à-dire ce qui va lobby point wana. Toza banani, toza d'office bana na Nzambe. Kozogelo wana. Il faut qu'on y ait pas kabilo kouana. Biso bunzambo biso to lati. Ezali na kinzoto te. Bunzambo biso toza komi kuminaza musali ya Nzambe eza na nzoto yosusu te. Eza na kati na molimo. Ta oyo ezata ya promesse ya Nzambe alobaka na mikolo ya makambo ko changer et puis échanger eza sikoyo nouvelle alliance. Oui, ça alliance ya sika sango malamu. Quand une alliance ya sango malamu papa, kuzala kate aveugle, il faut qu'on y ait sango malamu na Yesu Kristo et ye pona ndenge nini pe eza kokele ndenge nini. Ngamoko na koyebisa yo, lokulo tunaki oyo na pesi. Est-ce que yo kiawa ba écarter basi dans le Nouveau Testament, la Nouvelle Alliance, ba écarter basi na sango malamu. Même na nani na Paul yemoko na Galate. Oyo ki ba kaboli ba ngoli mwasi. Alors, il y a un schéma pédagogue, il y a ni femme ni. Ah, tango toyambi, tango tozana kondima toyambi Yesu Kristo. Moi azate mobile azate biso tokumi bana na Nzambe. Soki muto akumi mwana na Nzambe. Oyebi soki muto azakati na Yesu. Condamnation ezalaka te. Oyebi na pesa ki pardon, na pesa ki Romains 8 1 2. Hein? Nini sikoli bango. So pourquoi mutaka petanga pe yango za malamu. Comme ma communion les habits. Romains chapitre 8, verset 1 à 2. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Yoka. Ezali sous la condamnation mon côté pour la bateau baza kati ya nani? Jésus-Christ. Kati na Yesu wana ezala mibali? Na banani? Et des femmes aussi. Hein? Est-ce qu'on dit ma communion? Oui. On dit yango. On dit na doute te. On dit yango. Amen. Ce qui te dit yango nzamba pambola yo. Amen. Otambola so na buyebi oya kalate tambola na buyebi ya sango malamu. Kita sikolo. En effet, nini? La loi de l'esprit de vie m'a affranchi de la loi du péché et de la mort. Ouf. To kangula mi. Hein? Na mobek ya condamnation ya kufu. Songola sala boité. Songola sala boité. Nini kangula biso? To kangula mi na molimo. Hein? Molimo na Nzambe e kangula biso. Biso tozalaki incapable. Mais tant que molimo akoti
tokomi bilombe. Pierre azalaki kokoka te kote ya liboso na bato azalaki ntango soki alobi boye mapapu mais ntango molimo alati ye to na telemi apesi discours bato 3000 personnes abongoli bonge. Gloire à Dieu. Oyo aza Petro mosusu. Ozoka Thomas s'est déchaîné awa. Bandeko bozolanda biso Maman Esther depuis Canada. Oyoki. Babi nakate évangile aux aveugles te. Thomas aux aveugles te. C'est que tous on a quatre nouvelle alliance. Amen. Apôtre Paul alobi na biso lelo que moi ça te até. Et apôtre Pierre mutu atambola na Yesu avanda na ye aliaka na ye. Potanga Pierre aliaka na Yesu Paul azalaka te. Pierre alobi bokeba. Bokeba makambo susu Paul akomi wa interpréter mabe nzela na ye pe akufa ngwana. Amen. Nanga ye ba Thomas. Bato na so ba partout dans le monde. Émission vraiment émission moko vraiment école la bato ebele na kata ignorance. École la bato ebele na ignorance parce que aza moko ya mwana elombe. Oyo aza muto moko aliaki pe na kina bana. Muto akoma na nga sate. Mwana penzo pe azwi papa pe abese ngai. Vraiment. Naza na babiloko ebele po nazwi kuta na papa wana. Papa na ngai ya. So to le église de réveil, papa dit na bala za muto asali ko ndima lelo na Congo. Et nanga tuna mutu na moko papa na ça c'est possible. Et ça peut alliance na ça sans sordo soana parce que comment to yeba papa. Jésus-Christ oh le bien biso awa memaki bosolo. Memaki liberté. Et le même Jésus là a travaillé sous la loi. Parce que l'esprit de Dieu est un acte de Jésus-Christ totango ayaki le modèle na biso a choisir l'apôtre septondé. Na l'apôtre septondé oh Yesu azwa moi ça la na kati. Batika la pe 12 moi ça la raté. Quand apôtre Paul wan Pierre wana ozolo balelo apôtre Paul bon nga za journaliste oui tu na bino on azokinga moi na moi si wana apôtre Paul ozolo ba et pas ya apôtre Paul Pierre ozolo ba la biso ni tango Judas abungi nzela akufi et c'est nang ba remplacer apôtre mususu na place ya Judas yoka makambo so apôtre Pierre ba yo kamba ba apôtre pourquoi pas alena kozwa Marie parce que Marie batambolaka na ye Marie ayebaki Yesu malamu yaki kosala élection à cause de Matthias a remplacé ka mobali na place ya porte menga naza koyebisa yo te nalingi nayebisa polele oyebi ntango nazalaki passer régional na bandu na nzambe malamu ntango Kabila akoti kozwa pouvoir oyambi basoda ya Kabila abalobe na bango nani kadogo after toyambi bango basoda mobutu atuni sika sikoyo ntango bakomi bazalaki na posa ke paster moko akeyanga eleki poso moko balingi biso paster moko ake na télévision namonakea nakomi ntango bayetisaka paster to namonani nzambe nazwaki révélation ake koteya bango kobima ya bana israeli na Egypte ntango nakomi na poma nalobelaki bango oyebi bato soki balakisami te eza mawa mpe libebi ndenge verse nga na bandeli alinga verse wana mingi kozanga kolakisama kozanga boyebi okakende na profite na libebi abungaka noki oyebi ke Moïse apreparaki bana ya Israeli te maloba kaka moko ke tobima na bowumbu tokende na mokili oyo nzambe abongisi ya mapamboli oyo ya mafuta na nzoi na miliki ozoka mais apreparaki bango te ke komeleka désert ozomona sikoyo maloba désert epai na bango ezalaki te ya mer rouge mpe ezalaki te bango nyonso croyance na bango ezalaki te ke tozolungwa awa tozokende kanamba na moko na mokili ya kitoko mais voyage eza na réalité nango Moïse alobelaki bango te changement nyonso eza na réalité nango soki okososola te ozozwa bible ndenge mosusu tikanga na ye biso changement nyonso ya régime ezalaka mpe na réalité na yango ezwaka mpe temps nga nayebisaki bango bongo bibandeko lelo bino nyonso ozosepela bake tobiki mokili bokeba oya kosala erreur Egypte asalaka teka bongo mpona biloko bino bozokanisaka Kabila ye kongo ekupashe esili ekozala lelo elobi te ndenge bino bozokanisa ça prendra du temps mais soki bososoli boye te bokofinga mpe na Kabiloni pokase ke ndenge bamobutu akei kaka malamu tokoti na abondance ekoya bongo te
et qu'on a pété. Il faut conscience na biso to la kisama to yeba ko longa baerere ya mubutu to sala musala pour l'avenir du pays. Papa na tega bon. Bando wale tega baba na uchango bana na mbalabi pasteur wana zaki après ça qui dit oui ezaki na prophétie na prophétie na katiwe parce que batali que oui akamuto lo ke zabongo ezati ke ndenge to fi kakapira bana mo vie kuma facile jamais. Il faut que ça il faut que il faut que la sabatu bien ndenge moko yesu tango aye pona ko changer régime yesu azanzambe ko changer régime mbala moko boete akutaki régime ya mobeko il faut longola bato maleme pas que ça sangwana oyebite ke yemo ba bina ko longola mobeko te oyebite ke tango ya ye ko kita et alors que papa dina bala tango ya kiao et veille ça la quitter tout nanga na koyebisa yo tokangami mingi mangomba ezalaki akutanga bakomba mangomba te mais biso moko toyebi mangomba nini adina bala kutaki mais mangomba kaka wana bazalaki baenembi makasi mpona papa adina bala oyo mingomba nini euti wana parce que ayaki na pentecôtiste moto eza kopela kati na ye azosakola mpe bilengu na bikambo sikasikoyo bamangomba nde babanda kosala ye mpe bapiese ke mingomba ekufa yesu mpe basali bapiège mpona koesale sango malamu ezalaki ifo mayebe bayaki komeka ye na bino to bayaki komeka banani bafarisie bazalaki bapagano te bato na kosambela babanda koya komeka ye babanda koya komeka ye me lokola azalaki nzambe aza koyeba bango mpe azopesa moko na moko biyano mpe ezokupe mituna na bango ifo koyeba boye te kolo ntango eye il faut akoda kaka na mobeko na bango po azalaki na église te il faut akende koretire bato kaka kuna kati alandi bango kaka na kati na église na famille po ete ateya bango ayoka sango babanda kobima moke moke kobima kati na eloko oyo mpona kokota na eloko ya sika ezalaka mpe na temps ozoba sikoyo siko na temps wana koloba teke bona boye bite yesu ezalaki teke ayaki oyoki teke nayi kolongola mibeko te me nayi komakisa mais totali komakisa na ye eza lokola oyo ya bango te ezalaki eloko mosusu kenda na koyebisa yo polele tanga bien ntango yesu aza kokufa naza koyebisa yo polele oyebaka sacerdoce ntango yesu aza kokufa na ekulusu eloko nini esalaki na kati na temple na Jérusalem rideau epasukaki c'est-à-dire c'est quoi bonganga oyo ya kala kola déchiré ya mafumboli modelo lisusu te nana kufi mpona komema bonganga ya solo apasoli wana kuku ezalaki lisusu te oyo ekoni ezalaki mobeko ezalaki na kati na le lieu très saint nganga kokota mbala moko par an mais ya pasoli abi eza susu boye te oyoki sikoyo sacerdoce sikoyo tokei totanga na deuxième pierre tanga na deuxième pierre mpo oyoka sikoyo na 1 Pierre chapitre 2 verset 9 1 Pierre chapitre 2 verset 9 totangi makomi ok vous au contraire vous êtes une race élie oyoki sikoyo une race élie à qui? À Dieu. Hein? Bon. Hein? Un sacerdoce royal. Une nation sainte. Un peuple acquis. Afin que vous annonciez le vertu de celui qui vous est appelé de ténèbres et à son admirable lumière. Sacerdoce royal. Biso. Hein? C'est-à-dire, sacerdoce royal. Hein? Ezali ya bakristo nyonso. Mokristo nyonso ayambi kolo lokola mobikisi. Ayambi Yesu lokola kolo pe mobikisi na ye. Akomi d'office na mosala ya sacerdoce. Tout croyant azali permis
na kusala musala oyo moto akosa yo te moto nyonso andimeli Yesu condamnation eza te ya kosakola ya kosala musala oyo musala ya sacerdoce ko royal biso nyonso tondimeli Yesu toza mpe ya kosala yango condamnation eza te. Nous sommes libres pour évangéliser. C'est pour cela au monde qui est sur bataille comme les accueil la Samarie avant de nanan tu vas voyez que le copilo bolia il y a tiré on a géré moi chaye à pomper à tirer moi cha bomoli moté matika yamboli muri musante côté que tene moi pomboshi nguya nzambe côté que tene ke annoncer ake kosakola ba Samarie boya kutala mobibisi na sakola ki po bato bakundi kutika mboka pamba te po bakita asakolaki oya kotala mobikisi asakolaki na ngwena te na ngwena nzambe parce que azaki ndumba azaki na lolenga ko loba bongo te mais na tangu Yesu akuta asakoleli ye ayambi Yesu ayamboli mbala moko bunzambe kotika te azimuya ate kosakola. C'est pour cela sacerdoce eza lisusu na ndenge ya rote eza lisukola te ndenge bato kozanga koyeba eza liwa kozanga koyeba makomi oyo eza liwa oyo ke soki na kopesa bamikanda oyo papa pardon eza ebele baverse ezali awa mpona sacerdoce oyo kososola malamu ke nzoka nde eza nde boye eza nde bongo tout croyant oyo andimeli Yesu Kristo azali déjà na kati na musala oyo oyoki ndenge balobi. Vous au contraire vous êtes une race élue. C'est pour ça. Tout ça race économie et une sacerdoce royale. Bande bolanda biso partout. Babiano na bino yangwana na question nyonso boye ko poser biso. Les autres qui n'apportent Adela Manzunzu a expliqué na biso to comprendre la réalité. Bandeko boza partout, papa pesi ba verset, oza nda ko kolanda ngotanga yo moko, okomi Hébreux chapitre 5 verset 1, Hébreux chapitre 9 verset 7, Hébreux chapitre 10 verset 19 à 22, Matthieu chapitre 27 51, Romains chapitre 12 verset 1, Philippe chapitre 2 verset 17, Tito chapitre 4 verset 6, Jacques chapitre 1 verset 27, 1 Jean chapitre 3 verset 16, Hébreux chapitre 13 verset 15. Sur autant on comprendre ni sacerdoce aronique ni sacerdoce royal. Et bien ça ni nyango yo faut ça biso ba croyant. Et pour to chiter na émission na na zona yo kantoma et bato vous en avez question partout dans le monde beaucoup talent Thomas beaucoup même na WhatsApp na Facebook papa ko peut sa coordonner na et papa ko peut sa photo na ndayo ko na ndayo ba zo na WhatsApp so vous avez la chaîne YouTube ba blog wana nyonso. Donc maintenant les mingi pa na papa numéro na ngai ya contact ezali oyo 089 donc 994 57 213 081 05 84 611 oyo nde banumero na ngai oyo WhatsApp ezali ya Airtel eza na WhatsApp esika nyonso oyo olingi kobenga ozali na likambo kotuna tozali mpe to ete tozali awa mpona service ya Nzambe mpe mpona kosunga baministère ebele bajeune oyo baza kolanda biso esenge bapusanaka po ete bazwaka boyebi ya solo basakola Kriste na motindo mobongi eno ya kowelana mpe ya mbangu te eza na litomba moko te makambo mingi Bible elobi te makambo na Nzambe eza na litomba soki moto ayambi azokitisa motema kitisa motema na mosala nde okoya komona bomengo ya kosakola okoya komona bomengo ya Nzambe mingi lelo oyo balingi akitisina motema na mosala te nalingi kaka bomengo non liboso litomba ezali kokitisa motema na mosala kitisa motema na mosala na Nzambe musala pembeni na biso tokoyebisa bino batémoignage oyo tozwaki epai na tatani na bana oyo biso moko tovivre na 40 et quelques ya bambula tosali na ministère tomoni ebele toza mpe na ebele tokomi mpe na expérience mpona kowumela toumeli na mosala oyo
yango toza koyebisa te mbangu eza na litonga te yaka oza na likambo lingolo lendo kita tuna okozwa eloko po ete mosala oyo ezalaka bongo biso tosali boye tobandi kokende tokoleka mosala soki yesu aye te ekotikala na bino me eloko nini ekopesa bana na nzambe kozala prese te kotanaka mpe na oyo baza batata ya batata okozwa mpe mwa eloko malunga mpo na mitombo na yo etelema malamu. Merci mingi mwana ezali mungu mosali ya nzambe mazonzo donga boyadela papa batolanda yo mwa mbote mot de la fin tokotema na biso déjà mot de la fin mbote napesi mbote na bana na ngai nyonso bazolanda ngai po ete naza tata ya bana naboti bana mosusu baza na Paris baza na Belgique baza na États-Unis ya molimo baza na Afrique mobimbo na kati na Congo awa nazali na bana ebele bino nyonso bokolanda ngai na kati na bachaîne oyo nzambe na ngai apambola bino banumero na ngai yango wana kosololaka na papa ezali mapamboli. Merci mingi na bino bandeko boyaki kokutana na ngai na ndako nzambe apambola bino na mosala bosali nzambe amona bino apambola mpe bachaîne na bino kende liboso na kombo na Yesu. Merci na bino nyonso tour bolandi biso partout dans le monde entier depuis Canada, Hollande, vous avez belé le prophète Jocelyn. Et votre demande a été faite aujourd'hui. Avec l'apôtre Adela Manzunzu, il a vraiment répondu à toutes nos questions. Et bateau, vous avez besoin de retrouver le numéro de contact à PESAC, surtout à WhatsApp 049 57 213. 049 57 213 Facebook. Voilà, vous avez na WhatsApp beaucoup de papa et moko à recevoir la biso. Et pour la biso, tu peux se binomber mbote makasi et na bateau nous surtout vous avez la biso que vraiment beaucoup de TNT mission est intéressant Toroya, se exposer pour que les questions na bino na ba réponse et vous avez biso na YouTube Moïse Moke TV, tout ça en relais na partenariat na Miel Pro TV, bandeko tout bon na biso to pesi bino mbote na Kishasa et maman Micheline Munganga, maman Botinga Chantal Moke, à Majoli et Tété Mboroso et papa za ba mbote nga pesa. Oui, bane penake papa na bino yeyo na pesi bino nyonso bane penake mbote ya mingi na Congo Mobimba pe na Congo Brazza mbote mingi esika nyonso linguma ya Nzambe ezali bambote na Mbandaka Équateur Mobimba ya Grand Équateur et bandunu nyonso Katanga bisika nyonso penake ezali ba Congo mbote ya mingi. Et tout qui commence bien finit bien, c'est votre frère Moïse Moke. Bobenginga na numéro na WhatsApp plus 243 89 62 50 784 plus 243 89 62 50 784. Beaucoup meninga même na porte na jumelle to repartager pour na ba idée encore pour que tout même le réveil doctrinal et sur bolingi que Dieu le dit de notre papa de là banzunzo to yambi lelo azala lipamboli pour na biso. Amen.